Bajese Kavaliki lelo. Donc so bazoloba bazokosa. Balobi nalaki na misu na Sainte Thérèse bazokosa. Voilà, merci pour la confiance, merci pour la fidélité partout dans le monde entier. Bao batalaka Njile Tumba, bao ya biso, ya Patrice Bimbili, eh, ya Sayo Malosa, Endusa, Sule Nzongo, ya kolobela te babilelo fils Kabeya, bakisela nga toujours esprit likolo. Na 13 mabele mame, mabele Serge Bolo, maître Koke banini na kiti. Pepe tazalela elelaki trop fils Kabeya kita. Serge Bolo kotaka na plateau to panza nteke. Ndenge ya ndusa to expliquer bato makambo ndenge ezokende. Voilà, mesdames et messieurs, de la télé de Reflet Net TV Télévision, la 4 nous s'appelle idéologie à Solongo Yangoyo. La télé à la couloir à Maître Coquet, la 4 13, au dans 54 350 habitants. Idéologie de la difficile Kabeya, donc la 4 nous ça, il y a Donc, ah, mais sans plus tarder, tu me remets moi, moi ça perd quoi? Parce que au Japon, la biso. Ouais, mabele, mabele, là, bana mabele, bakota, ça la moi bien ça. Idéologie. Mais ça, na papier à boire, c'est le moment, hein. Donc, Ah, il il pleure pleure mon Mondial. Voilà, bien là, nous, ça va bien. Moi, ça perd, ça va Ah, bien. bah, ça perd, peut pas côté là, bah, nous, le man, toi, Voilà, ça va, ça va nous, bien, ça. donc, Maman, la surprise, Et ça, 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 ma ça, solo. ça, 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 La tête, idéologie, idéologie, fils Kabeya. Eh, mi mon ekene, maman, papa, on est en train de dire ça, moi, bien, fils Kabeya. Côté moi, quand c'est ça, là, moi, bien, papa, ça, là, moi, bien, nous, ça. Mais bien, que bana, poto, Voilà, tellement la idéologie, hein, parce que, Tellement hein, poto, poto leli bango derrière moi trop, poto lela bino, miso ya poto lemba bino. Bango bayebi, bayebi, mais nalingi kaka mwa présentation sous pour la deuxième fois, pour expliquer idéologie. Ouais. Oh, eza pena Joka Lengo, vrai soldat ya quartier 13. Donc kombo na nga mikolo eza Joka Lengo, cowboy noir. Cowboy noir. Ouais, donc nazotomboka mabe, donc lobi nalaki na Michuri, na ye na Naomi nalaki na bana mai. Mais namoni pena kilo na nga eza bango te. Na miniti oyo nalokola montagne na Kilimanjaro. Donc nazobokola bilamba na palais. Donc, Eh, montagne par rapport que Na- ba, ba papa griffe, ba na- bango kutu te, le sel, Oh, le papa griffe. te, ya kutu te, ya ndenge boye nazotomboka. Oh, sapeur akende bemba Niarcos, nazali bemba papa, nazali bemba Defort yaya. Tsoka lengo nde makambo. Donc ndenge naza boye quartier yebi. Donc ndenge naza boye samedi na kozala na Michuri. Na na posa na monana na ba Bobo Machuda, ba Cardozo, donc bango tout na na posa na Bango bango. bambiaka na forme. Eh, nga naza le seul défenseur ya Tshangu aza moko. Moto aza na trophée, aza na brevet. Serge Bolo, na pasoka micro banini yo panza nteke par rapport à Ndusa. Baza bi TVC bonge comme elengi Serge Bolo, mwana suka bajoka. Biso tobaka lukanga loyo ma idéologie, na idéologie toujours masolongo yango toujours. Mais, donc, eza awa na telemi na Njili na quartier 13, eya idéologie na ngai na couloir na Maître Coquet. Mais c'est ma grande surprise. Nakutani na moko aza awa, Guy Mares. Amoko ya bandulemane ya couloir oyo, akenda sango partout. Na gauche, na Lengo. Cowboy noir. Donc, Dioka Lengo, cowboy noir. Ah, donc, Alors, ça, presse la idéologie. presse la idéologie. Voilà, sans plus tarder, on va passer micro là, et pas ya moko ya biso, ya Mundile, dans ça va bien, ya Nduleman. Eh, papa, papa, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, monsieur Gino. Voilà, comment on comment on Nga kombo na nga Guy Marins, le petit Kisimbi du Congo, quoi. Voilà. Ah, le centre le plus suspect, le plus suspect. Voilà, merci beaucoup, Babake, mesdames et messieurs. Babake, Moutou, ça va bilanga, Babake, nini na Congo. Oyo pe abeta forme, Babake na yoti. Mais oyo ayemba, Babake na nini. Na kosala nga na Ndulemane na nga idéologie, Moutika na, moi vocal, bandeko na yo, ba otalo libanda mboka, ba partout à Inga 13. Ça va bien, Idoussa, à vous. Basusu banyokwama mpo na mbongo, basusu banyokwama mpo na baketo. Nyokwama mpo na mbongo, mpo mwasi alandaka mbongo. Baninga tovanda na bango, yebi te na nyama be. Ekanga faleme na mokili ya lelo dangereux. Ozwi obombaka mokili oyebi te nini ekoya lobi. Mokili mama makaramba ma. Voilà. Ah. Voilà, merci la carte de nous s'appelle Dodi Fiska Beadjor Lengo Waza Koto Masolo. Voilà. Boss Kimbangu abi cette fois-ci tozo banda Ndusa émission tambwisa micro na balabala. Voilà. Toyeba Njili na Bandal balobaka Bandal Paris, mais bana Njili très fâché babi Njili elekaka partout. Donc tokolobela ngo dernier message na yo, na ba Njili pe ba Njili ba olanda yo. Joka Longo pesa idéologie pe Ndusa parce que ezali surprise. Tolekaka na couloir ya Serge Bolo tokutana na yo pendant teke. Tozopanza mpenza nteke. Balobi vrai sapeur bayebaka ye na ntongo ndenge alamuki. Joka Lengo aza na quartier azobaluka, me tala ndenge azotambolela. Donc soki olobi te, donc soki oboyi seke, ça veut dire oza ndoki. Yoji ya mamoto batia libanki. Donc jete mikolo nazotomboka mabe. Donc ndenge nakie boye, elobi so na kolamuka mobimba. Babia bravo, c'est le moment. C'est qui ce gars? Je connais pas ce gars. C'est le moment. C'est qui? C'est qui? Je connais pas ce gars. C'est qui ce gars? Non plus, il faut bien m'expliquer. Non plus, je connais pas ce gars. Chokalengo cowboy noir, sur les selles, moi. Je connais personne dans mon quartier. Si que les selles, Chokalengo, cowboy noir. Voilà, merci beaucoup, Jokalengo, merci Nayo. Na Serge Bolo Miko. Un grand salutation à celui qu'on appelle ma grande sœur propre. Elle s'appelle Ya Gérardine Tawaba, Maman Madongo Zulu, mais sans oublier la Lobaki, service à nettoyage dans la moko dans le monde entier. Fait service. À Paris, babi ezalaka moko. Fait service. Nettoyage, babi bango nde basimbi masolo Gino. Natikelo kaka passage mpo nga lelo mo bapele moi trop. Après on a quelque part nga navandaka na ba Sainte Thérèse, bakimbuta, je suis Njilois, je resterai Njilois. Voilà, balobaka ke non, étoile evandaka pela sala mpona témoigner masolo nango na soki arrive à la fin, parce que nayaki na bamiaka na ngai, banoko na ngai, bayaya na ngai, idéologie ya kati ya ndusa. Nakomi na suka na ngai. Dernier mot okolinga bandeko bapesa ngo lukala oyo esalaka bien, à vous, Guimares. Ya koloba mingimingi eza te. Ngai nalobaka mingi ke film eza molai. Wana eza titre phare oyo naproposaka normalement mpo bato bayeba kwa. Nakopesa mbote mingi na batrésor nyonso, bana quartier 13, mpo mingimingi ya koloba eza te. Ntango nalobi nyonso, ça veut dire tout quoi. Batrésor baza partout na monde, donc je salue tout le monde. Et plus précisément Dixon, Dixon et le grand changeur, yo yebi. Donc ya koloba mingi eza te quoi. Nasuki na nga bongo na bandeko nyonso ya quartier. Voilà, merci beaucoup. Oh, là, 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 on se voit à la prochaine émission, ça ira bien. Merci beaucoup, Guimares. Voilà, Tokalango, Tokalango, idéologie, idéologie, le samedi, oyinda idéologie. Moi, dernier mot, ça va, ça va bien. Dernier mot na ngai eza kaka ke no nazosenga na Bra Congo azwa bana mikili to baye na nsima. Eza te ke no bakome de garçon bavie na biso modogo tyafa kofere, bavie na biso baege bari papa bakome de garçon te, bavie wana te. Ngai nazoluka bafils. Osenga yo opesaka mutu na mbote moko ya sapeur oyo ya quartier 13 oyo oyebi. Wana en tout cas vie na ngai na effacer le tableau oyo asalaka Joka Lengo. Vie na ngai ya motu monene aza 2 mètre 10, aza mesegi vie wana. Donc nasuki na nga wana. Voilà, pesa mbote kaka na Ganeli Bisiku, mama ya ngai ya Paris, esalaka bien. Ouais, en tout cas ndenge yo korde tokopesa ye mbote etake Chaneli Bisiku, mbote ebele. Donc défenseur Ntyango atindeli yo mbote. Voilà, merci beaucoup à tous qui ont suivi. Sommes arrivés à la fin. Et puis, on a nous suivre hein, en direct à Belgique, Maman Diawa. Diawa. Maman Diavoua en Belgique, on remercie Naé. Et un grand merci aussi à mon vieux. James Mabiala. Mabiala. Ah, Njilo Play. Voilà. Monzero Maboko Bank. Tala ndenge dotie. Merci à tous qui ont suivi Lukala Libre pour la biso ngana yo. Tozolinga. Tozolinga. Matabisi. Voilà. Mama. Oh mama, mama. Mama.